Sango ya maua, le kecho akotikala. Bandeko, totika non ki mutima mabe, totika ki songi songi, totika pe ki keto, nga nawe sa nosko eza vre. Paske nga na za gueloise, ya makila. Paske na utana papa arve na wenge, to yebi ko soufri ya orkeste so promosyo eza te. Papa arve depri kala na zakala ba komunikatare e bene wote. Bongo ni poto boye. Le kecho yo umel nante. Vivete yo umelite. Magali Kongolo, neti yo magali Kongolo, non senga pso pe pardon. Alors botika. Vous avez un voyage, un boma, un matadi, un bouka, vous soyez comme un mabino. Mais voyage, oh, ils ont un colonango. Voyage à Touro, ils ont un colonango, ils ont un Paris, oh. Ils ont un colonango, un fiston frappe, un bogard de la prince, un héritier Iboula, un gouverneur gaulois, un Virginie Manganga. Parce que tel, un nasi, parce que belé, auto yébi, tout le monde qui a banda, vous souffrez dans papa, il tant promotion exacte, tant au caisse, tant bakangi papier ve, bango ba lobe la ka papier ve. Ya boti kabiso. Boti kabiso, yo surtout magali kongolo, auto sa la ka publicité ka ya concert na bango ba, o ezaki na corona ba to akufaki. Ya to boy na biso ba problème, boso boningi bo lobe la biso, boze la voyage à Porto Rico. Partons vraiment. Boso bo mimi bino e simbati. Vous avez voyagé à Matadi, à Boma, à Kimpese, à Kinkole, à Massina, à Botomé, à Bino. Mais Oyo, pas qu'on en basane. Pas qu'on en veut basane, vous commis, pas ça passe, pas ça passe. Vous avez un journaliste, vous avez une interview, aya. Tant que vous avez une interview. Au bout, ça, Oyo, fini, vous avez une vidéo, pas même 2 mois, pas même 3 mois, pas même 1 année, pas même 2 ans. Vous avez une interview, pardon. Mais attends, c'est une pardon, vous avez une tous ans, vous avez une interview, vous avez une interview. T'as un concert et tes promotions et t'as les kabakoumi ça fait rigolo. Tu vois? Mais, Boyam, un moment donné, Boyam, Boyam, on prend un nini. Boutu kabango bas savourer. Ata salindengi nyonso, bakoumi maete, na papa élevé. Sangoya mawa, Fivette mayemba, ata forcé, abeti bashit. A koti na sa mesa bimi kotoyo, bako yate konser ya Adidas Arena. Bandeko, toti kanon ki mouti ma mabe, toti ka ki songi songi, toti ka pe ki keto, nga nawe sa nosko eza vre. Paske nga na za gueloise, ya makila. Paske na utana papa arve na wenge, to yebi ko soufri ya orkeste so promosyo eza te. Papa arve depri kala na za kala ba komunikatare e bene wote, bongo ni poto boye. Le kecho yo umel nante. Vivete yo umelite. Magali Kongolo. Neti yo magali Kongolo. Non senga pso pe pardon. Alors botika. Boze ya ba voyage ya ba boma, ya ba matadi, ya ba buka, vous soyez toko mi mabino. Mais voyage o oh, ezana ba kolo nango. Voyage à Touro, ezana ba kolo nango, ya ba Paris o. Oh. Ezana ba kolo nango, ba fiston frappe, ba bogard de la prince, ba héritier Iboula, ba gouverneur gaulois, ba Virginie Manganga. Basa tel, ba nasi, basa belé. O to yebi, to mouna ke ba banda, ko soufri na papa ya ve, tant promotion exacte, tant au caisse, tant bakangi papa ave bango ba lobe la ka papa ave. Ya boti kabiso. Boti kabiso yo surtout magali Kongolo, auto sa la ka publicité ka ya concert na bango ba o ezaki na corona ba to akufaki. Ya to boy na biso ba problème. Boso boningi bo lobe la biso. Boze la voyage à Porto Rico. Partons vraiment. Boso bo mimi bino e simbati. Vous avez voyagé à Matadi, à Boma, à Kimpese, à Kinkole, à Massina, à Botomé, à Bino. Mais Oyo, pas qu'on en basane. Pas qu'on en veut basane. Vous avez commis, ça passe, passe, passe. Vous avez un journaliste, vous avez interview, aya. Tant que vous avez une interview. Au bout, ça, Oyo, fini, vous avez une vidéo. Pas même 2 mois, pas même 3 mois, pas même 1 année, pas même 2 ans. Vous avez un peu de pardon. Mais vous avez un peu de pardon. Vous avez un peu de pardon. Vous avez un peu de pardon. Vous avez un t'as un concert et a été promotion et a été mis à faire rigolo. Tu vois? Mais, Boyam, un moment donné, Boyam, Boyam, on prend un nini. Boutu kaba on va savourer. Sango ya mawa. L'été ya kanda. Ata gumbi ma kola ningi si. Le kola mwano abinaka. Tenge, tengele, tenge, tenge, tengele. Pamba. Ata gangi, afingi,
asali ba imur akoyate Adidas Arena vize zate biye ezate bandeko toti kanon ki mutima be toti ka kisongi songi toti ka peki keto ngana oyese no sku eza vrai parce que ngana za gloise ya makila parce que la utana pa perve na wingi toye bi ko souffre ya orchestre so promotion ezate pa perve depuis kala na za kala ba communicateur e benote bomoni poto boye le ketu ou menante vivete ou melite magali kongolo neti yo magali kongolo non senga so pe pardon alors botika vous avez voyagé à Boma, à Matadi, à Bouka, vous souhaitez tout comme ma bino. Mais voyage au Ezana Balkolonango. Voyage à Touro, Ezana Balkolonango, à Paris, où Ezana Balkolonango, à Fiston Frappe, à Bogard de la Prince, à Richie Iboula, à Gouvelle Gaulois, à Virginie Manganga, à Tel Banassi, à Zibélé, à Toyébi, tout le monde qui a bandé, à souffrir, à papa, à tant promotion exacte, tant orchestre exacte, tant bakangi papier ouvert, bango ba olo belaka papier ouvert. Y a beaucoup de kabiso. Beaucoup de kabiso. Yo surtout magali kongo. Auto ça la publicité ka ya concert na bango ba. Oh ezaki na corona ba tu akufaki. Y a tout beau ina biso ba problème. Beso boningi bolo belabiso. Beso la voyage à Porto Rico. Partons vraiment. Beso bo mimi bino et simbati. Bon, c'est le voyage à Matadi, à Boma, à Kimpese, à Kinkole, à Massina, à Botomé, à Bino. Mais, oh yo, pas qu'on en bazane. Pas qu'on en veut mazane, tu commis, ça passe, passe, passe. Bon, ben, à journaliste, et vous avez interview, aïe, tant que vous avez interview. Oh, bon, ça, oh yo, fini, mon tout, la vidéo, pas même 2 mois, pas même 3 mois, pas même 1 année, pas même 2 ans. Faut l'éco, c'est un pardon. Mais attends, c'est un pardon, t'as mis, mon tout, t'as un bateau, bah, souffrant, pas perdu, boui. T'as un concert et a été promotion et un balai kabakoum sa frigo. Tu vois? Mais, Boyam, un moment donné, Boyam, bon, Boyam, pour nanini. Boutika, on va savourer. Bote, ba papa, ba maman, bandeko. Bote, barando, na barandonnette. Bote, batoyo. Balingaka rando na ba oyo balingaka rando te bote ba jeune garçon na ba jeune fille bote banamike na ba bébé bote ba Sainte Anwarit Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, Papa Hervé, en tout cas, Azakoya Beta, concerne Yamunene Yaliboso, Banda Bapekisa ba musique na Europe. Azalina posa ya concentration kitoko, Azalina posa a préparé ma kamuna e penza ekende kitoko. Pamba te bino moko bozolanda. Banzembo abimisi, mabina bazako bina, na moma oyo, tembe zalite papa Hervé, azali ya komata. Wana eyebani. Papa Hervé azana sikse a tope. Wana eyebani. Papa Hervé soka poni abeta Adidas Arena. Bien sûr ezali. Denge batuba yebi. Pote balobaki batia dat. Mezali bongote. Panangai papa robot selonga azalaki deja na projet yakobeta po atabino moko modela bimisi nzembwana mabina ba générique ba cri danse makambutwe kangi kare d'après bino
bokanisa zaika wana pa beta batour ya Afrique te ataba producteur bazana na kolala to ba producteur na yebi eloge zole kana mitu na bangote balukaye me ye akolalela makite. Alors pourquoi Adidas Arena? Poso totali le King abetaki pe ba arena bazo continue ko beta ba arena. Bon, pananga papa robot na moni. Papa Hervé ye a saisir kaka occasion. Donc tango azo kalikile abeta Zenith, azo kalikile abeta Bercy, toi azo kalikile akene beta quelque part. Tango atali barena, alobisoki na beti pe barena, batu mingi bako tchaka aka na landi. Me tango batu bache defi, beta arena, amona ki yon okasyon apé minan. Beta arena moko, totala, amona yon defi okasyon mwa kitoko. Me tango ki sinjora beti kri, bocha dat, papa erva lobi te, turoyo okasyon na koratango te, tika na profite, na bosa na basalo na zo kalikile. Abandi koluka arena balamoko kial surprise. Akutani na arena ya sika. Arena basali sika. Donc, ezana po salso basali sika, ezape na makambu ya sika. Otema di, sali kote ya ba VIP eli difera, kote ya ba public po na boye zali difera, soki ba yami batu po na konser eza boye, po ne spektakle mousso seza boye. Alo biloko wana bako tia modela sika, mingi mingi ekwala, elektronik ekozala, na mont o toali lelo. Ataba sala le King pe ala kibongo, ba modifia biloko mososo. Ma Adidas Arena, azana biloko mososo, oyo, men ba grand sal ezana ngote. Alo papa Hervé, en tout cas, a saisir occasion pas à l'aise. Sikoli kambo etali ba visa eza defite pona ye. Lokola ezali defite pona ye. Alors, papa Hervé ye bisika zali akolukate abimiselango ba miskre. Yango tangu toko tala neti fivet mayemba azali molobeli. Ya papa Hervé na ngonga oya kokisi senka banda koma kolobela. Bien sûr ba pekisa ki tamoko. Metango apemaki akende ki kote mosozote. Ameka ki muke alobela. Patronae epa yabina. Me esimba kite a chanze. Me pa ya papa Hervé toko kosa te. Fivet mayemba bel e bie a santiraka a lez. Pe bandeko sobo tuninga. Fivet mayemba azo merite. Pa zelaye visa aya. Gana kozongi selabino. Bel e bie oui. Pamba te, alakisi epai oyoye a zalakalez. Alakisi ango, sa fe lonta,
makambo visé zala kite. Makambo pe, bako yambe na telefone zala kite. Ba oye ba yambaye ne bandeli. Bango kaka ba pekisa kie atanga lisusu kombo ya papa Hervé. Kase suka nango azongeli yango poya ya makila. Donc, azo merite aya soki place ezali. Eza obligatoire te. Alors, le question mwana. Azo merite yepe bazwele visa. Ga papa robo na kozongi saboye. Boka ngelanga kandate makambo na kozongi sa. Pona le question mwana. Le question mwana. Azana deux options. Option yaliboso azo mérité bazuelaye yangote pambate le ketchumwana makambo fere amipesate azalaka au milieu du village. Ata alingaka musique a fere ata fana azaka fanatique a fere asala ka makambo mokote pona promotion ya fere. Yango azo merite te bazwela ye. Mena option mususu bako kiko pesa le ketchu visa pourquoi parce que abandi sikoyo pe abandi yango na Fivette Mayemba. Lokola Fivette Mayemba azalaka deja bazo beta due na le ketchu mwana pe due angweza ko simba le ketchu mwana pe azali journaliste ya makasi influya ya somo na kati ya réseaux sociaux. Alors lokola le ketchu azali influya makasi azali na site o batu balanda kibele. Pazo beta featuring na Fivette Mayemba. Ezo simba makasi. Donc bakoko memaye. Pamba te soki ba memiye. Tangu le ketchwa ko zonga. Ako tika la libela. Bango na Fivette Mayemba. Ba continue kosa la promotion. Bat koma neti bazali engagé, me bazali engagé te, bako zala na sima ya papa Hervé. Lokola Fivette abanda kala azape fanatik, akotika te, atalika mundenge nini. Lo baba pe kisaye. Le ketchu lokola pe abimisi sekele, azaka fanatik, alors, ye pa kotika te, po dwe na bango pe eko kende kitoko, pe le ketchu soka yambi batu oe bazali, ya papa Hervé eko kende pe kitoko. Yango bazali ko merite, ba pesa bango, ba zwela bango, mbata ba voyaje. Pambate eko sala bie, pona groupe papa Hervé, na présent pe na futur. Bandeko oezali opinion nanga modèle nazali komona pe kolanda makambu yango ndenge ezali kotambola. En tout cas ezali kotambola kitoko, ezali kokende kitoko na yango wana. Tangu totali pe miziki ya Pepe Hervé eko kende kitoko. Eza penza kitoko o grand complet. Alors, ka papa robo na ko souhaitele bango tu, kaka bonne chance. Concert eleka kitoko. Ba beta Adidas arena na bango kitoko. Pambate eko zala double
Adidas Arena. Bakobeta tango moso vendredi, babete lisoso samedi. Pambate soke zali double ezalaka bongo. To bayebi programme basali bango moko, mende oyebani bakobeta double Adidas Arena. Bandeko ga papa robo na tangi kaka mi bale wana oyo na yebike. Eko zala bien soki ba pesi bango, bazwe di bango mbata pe ba voyaje. Kasi ba misosu wana atoka eza pamba. Lite ya kanda, bako kipe ko zwela mbata, to bako ko zwela ite, lite ya kanda ye kaka, ko simbae kote moku wa mbongo, ezali biye. Ze kindingu koma asape, bako kipe ko zwelae, to ba zweli ete, kasi babo sanate, ba memelae bilamba. Mele ketu na fivetu mayemba, bango penza oye kosala bango biye, ya biye ya dinde poto. Lite ya kanda pe oye kosale biye, ezali poto. Nje kindingu pe oye kosale bien e ali poto. Bango mine pe kaka bako kopesa bango mbata, bazwe la bango ba voyaje. Soki pe mwe zali, bako kipe kozwa sincha kapas, ata asala ka promo po na bango te, sincha kapas soki ba memie, eza bien. Pambate ayambaka mingi liteya ya kanda to liteya ya pete. Donc papa elve soki akoza na posibilite. Pambate ya zali kamarade ya Macron te. Azape kamarade ya roi Philippe te. Azape kamarade ya nanyo te. Alors, papa Hervé yekaka, makasi na yekaka, n'explication d'ambassade. Me batumita nuwana akoko me mabango. Di bosonanu mi balewana, le ketchu na fivet mayemba. Deuxième groupe, le teakanda, ze kindingu, na sincha kapash. Magali kongolo musala mokote. Musala mokote yali perta biye na perta mata. Mepona komemaye na Kenya ya nongo mabete. Okontere yali malamu. Pona toye bape magali kongolo na teste ya fidelite, soki na kata Kenya, bakolia iborte na Mwami Rajabu. Pamba te Mwami Rajabu, akolinga te magali azonga, kaka bongo baliaye borte. Liangabore. Ga papa robo na sala nini? Na suki siawa. Botikala. N'emission oyo bo bandela yango. Et ciao. Sango ya maua. Le kechu akotikala.
bandeko totika non kimutima beto tika kisongi songi totika peki keto ngana oyese no sku eza vrai parce que ngana za gloise ya makila parce que la utana papa ave na wingi to yebi ko souffre ya orchestre so promotion izati papa ave depuis kala na zakala ba communicateur e bien voté bomoni poto boye le que tu ou menanti vivete ou melite magali kongolo neti yo magali kongolo non singa so pe pardon alors botika vous avez voyagé à Boma, à Matadi, à Bouka, vous souhaitez tout comme Mabino. Mais voyage au Ezana, à Colonango. Voyage à Touro, Ezana, à Colonango, à Paris, où Ezana, à Colonango, à Fiston Frappe, à Bogard de la Prince, à Richie Iboula, à Gouvelle Gaulois, à Virginie Manganga, à Nassi, à Bélé, à Toyébi, tout le monde qui a bandé, à souffrir à papa. Tant promotion exacte, tant ok exacte, tant bakangi papier ouvert, bango ba olo belaka papier ouvert. Y a beaucoup de kabiso, Yo surtout magali kongolo, auto ça la publicité ka ya concerne bango ba, oh ezaki na corona ba tu akufaki. Y a to boy ne biso ba problème, biso boningi bolo belabiso, bozé la voyage à Porto Rico. Partons vraiment. Biso bo mimi bino et simbati. Bozi la bavoja ba matadi ba boma ba kimpese ya ba kinkole ya ba masina boto me mabino mais oyo ba kono bazani ba kono ve maza boti komi pe sa passe bo benga ba journaliste bo sala ba interview ya tant mon sala interview o bo sa oyo fingi muntu na video no pas même 2 mois pas même 3 mois pas même 1 année pas même 2 ans foule le kosenga pardon mais to singi pardon to mi muntu to za na bato ba sufo na papa ve boy. Ta concert a été promotion a été balé kabakumi ça fait rigolo. Tu vois? Mais Boyam un moment donné Boya bon Boya bon pour nanini. Buti kabango ba savourer. Ata salindenge nyoso bakobe maete na papa Hervé. Sango ya mawa. Fivette mayemba. Ata forcé. Abeti ba shit. A koti na sa mesa bimi kotoyo, bako yate konser ya Adidas Arena. Bandeko, toti kanon ki mouti ma mabe, toti ka kisongi sungi, toti ka peki keto, ngana oye sa nosko eza vre, paske ngana za gloise, ya makila, paske la utana papa ave na wenge, to yebi ko soufre ya orkese so promosyo izate. Papa ave depuis kala na zakala ba komunikater e bien voté, bomoni poto boye. Le que tu ou menanti vivete ou melite magali kongolo neti yo magali kongolo non singa so pe pardon alors botika bozi ba voyage ba boma ya ba matadi ya ba buka vusuye to komi mabino mais voyage o ezana ba kolona ngo voyage à Touro ezana ba kolona ya ba Paris ou ezana ba kolona ba Fiston Frappe ba Bogard de la Prince ba Richie Iboula ba Gouvelle Gaulois ba Virginie Manganga ba Nassi ba Bélé auto yebi to mona ke ba banda ko soufi na papa ave tant promotion exacte tant ok exacte tant bakangi papa ave bango ba olo belaka papa ave ya boti kabiso. Boti kabiso yo surtout magali kongolo auto ça la publicité ka ya concerne na bango ba o ezaki na corona ba to akufaki ya to boy ne biso ba problème biso boningi bolo belabiso bozi la voyage à Porto Rico. Partons vraiment boso bo mimi bino et simbati bozi la bavoja ba matadi ba boma ba kimpese ya ba kinkole ya ba masina boto me mabino mais oyo ba kono bazani. Par contre, on veut maza, bo ti komi pe sa passe. Bo benga ba journaliste bo sala ba interview ya. Tant mon mo sala interview. O bo sa oyo fingi muntu na video no pas même 2 mois, pas même 3 mois, pas même 1 année, pas même 2 ans. Foule le kosenga pardon. Mais to singi pardon to mi muntu to za na bato ba sufona pa papa ave boy. Ta ra concert a été promotion a été ba le kabakumi ça fait rigolo. Tu vois? Mais Boyam un moment donné, boya bomboye ba pour nanini. Botika bango ba savourer. Sango ya mawa. Lite ya kanda. Ata gombi makola ningisi. Le kola mwano abinaka. Tenge, tengele, tenge, tenge, tengele. Pamba. Ata gangi. Afingi. Asadi ba imur akoyate Adidas Arena vize zate
biye ezate. Bandeko, toti kanon ki mouti ma be, toti ka ki songi songi, toti ka pe ki keto, nga nan wese mousko eza vre, paske nga nan za gueloaz, ya makila, paske la outana pape arve na wenge, to ye bi ko soufri ya okese so promosyo eza te. Pape arve depri kala nga zaka la ba komunikata rebe le wote, bongo ni poto boye, le ketu yo oumel nan te, vivete yo oumeli te, magali kongolo, neti yo magali kongolo, nan senga psope pardon te, alo boti ka. Vous avez un voyage à Boma, à Matadi, à Bouka, vous souhaitez tout comme Mabino. Mais voyage au Ezana, à la colonne en haut. Voyage à Touro, à la colonne en haut, à Paris, à la colonne en haut, à Fiston Frappe, à Bogard de la Prince, à Héritier Iboula, à Gouvelle Gaulois, à Virginie Manganga, à Zatel Banassi, à Zébélé, à Toyébi, tout le monde qui a bandé, à souffrir de papa. Tant promotion exacte, tant ok, c'est tant bakangi papa ouvert, bango bah on l'obé la cap papa ouvert. Y a beaucoup de cabisso, beaucoup de cabisso. Yo surtout magali congo, auto ça la cap publicité car y a concert na bango bah oh exacte na corona bah tu akufaki. Y a to boy il a besoin ma problème, besoin mon ingé bon l'obé la cabisso, besoin la voyage à Porto Rico. Partons vraiment, besoin mon mimi bino et simbati. Bon, c'est le voyage à Matadi, à Boma, à Kimpese, à Kinkole, à Massina, à Botomé Mabino. Mais oyo, pas qu'on en bazane. Pas qu'on en veut bazane, tu commis, ça passe, passe, passe. Bon, ben, ben, journaliste, c'est bon, ça l'a bien interviewé, aïe. Tant que nous avons interviewé. Au bout, ça, oyo, fini, mon tout, la vidéo, non, pas même 2 mois, pas même 3 mois, pas même 1 année, pas même 2 ans. Faut l'écosse, c'est un pardon. Mais attends, c'est un pardon, tu es tout le temps à bateau, parce que tu n'as pas peur de bouille. T'as un concert et a été promotion et un balai kabakou mis à faire égo. Tu vois? Mais, Boyam, un moment donné, Boyam, Boyam, on prend un nini. Boutika, on va savourer. Bonjour, fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, Balandignon, so, y'a Elengyakomba. Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zoulanda, Elengi à Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, bafanyo, soy Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'Elengia Komba, comme on laisse vivre vraiment, vraiment dans un endroit, chez le chat qui tombe, il y a pas de soucis, je vais qui a un tas à évoquer, c'est moi, c'est un yamel d'âger, donc on va accepter dans le monde à Zaki. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na voza nsaote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour bonsoir balandignon so ya Elengyakomba Congolaise TV. Bon, t'es belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zoulanda, Elengi à Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, bafanyo, soy Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis Elengi à Combat, on va laisser vivre vraiment. Ramon Azana, chien de chaque topo, il y a pas de soucis, je vais qui a ma tata et bosse, les bosses, il y a ni à mélanger. Donc, on va accepter dans le monde à Zaki. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza nsaote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bon, t'es belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zoulanda, Elengi à Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, bafanyo, soy Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, on a parlé de l'Elengia Combat, on va laisser vivre vraiment. Ramon Azana, chien de chaque topo, il y a pas de soucis, je vais qui a ma tata et bosse, les bosses, il y a ni à mélanger. Donc, on va accepter dans le monde à Zaki. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali
ba boss bazali. Eh, JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama, wana na kozangisa ote. Donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama, boss des boss.